Aigle n'a jamais parlé. Aigle aza ndeke. Aigle aloba yango ndeni? Nani yango akoma nkombo ya aigle? Nkombo wana baaigle, soki bandeni nde ozotanga wana, biso mpena baadepte baedika na bango, biso na bandenge na te bapesaka bato ba kokende na bato na bandenge moko boye. Wana eza kikinoiserie. Mutu nde amikomisa nkombo aigle. Donc ndeko na biso Fally Ipupa. Aigle, aigle alobaka te. Donc aigle alobaka na ye te. Aigle aza ndeke. Aigle agangaka, abetaka cri te. Ndeko na biso Fally Ipupa, bango balobi ke toye tosukisa tembe te. Musique babetaka yango na tembe te. Musique babeta yango mpo obakisa, olakisa mpe bato bakoya après yo: voilà, lui là, il a chanté, hein. Nous aussi, on va chanter. Ye achantaki te. Ah, Abraham akomi Abraham Ipupa. Ah, kasi. Ibuyi eza na Quartier Latin. Mais eza Quartier Latin te. Te. Boorchestre na nkombo nango yaka Quartier Latin te. Te, eza. Mweneti bango wana ba Abraham wana. Lelo masa na biso Fuji aza wapi? Lelo G100 Zakoko alongwaki, aleli, azongi. Omoni teke soki tondima papa chéri andimaka ke lelo bato wana bakende mpo na biso, tosepeli. Yo oza contre Abraham. Tutunai tutunai jibe koloma ti tutunai. Te, wana ezalaki abanda koconfirme bato mo te, ye ayembango te, atika babebe chéri bayemba. Abanda koconfirme bino mpo wana tobeta bling bling deux fois te, ocomprendre? Wana tobeta stade wana na bling bling deux fois kutu te. Wana période wana nayebaka mpena concert wana elaka opesi mbwambwa boye. So déjà yo ndenge oza wana pire, yo moko bo aleki na point moko boye, abeti motu no mo masasi, yo réagir te, okondamne acte wana te. Donc c'est que yo moto otindi ye, donc c'est que oza content, ocomprendre? Donc papa chéri aza grand responsable na Wenge 4x4. Camarade nazali likolo kuna te na orchestre ya Fally, ndenge amataki na tour ya Fally, parce que bacamarade ne omonaki te. Bato mosusu mpe baprestaki, bazala mpe na orchestre na te, baprestaki, baza mpe ka jeunesse neti kaka génération na ye. Oyo ndeko mosusu ayemba lokola Gato Bivins, nani kombo ye nani? Ndeko na biso Geze. Oye mpena so neti nga na boule na nga, nayebi te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Jossar Nyokalongo et le Zaïko Langalanga en concert de bienfaisance en faveur des enfants malades et des vieillards ce samedi 19 novembre à 19h30 au même Ligue Hotel. En première partie, Eric Jompoy et le Jompoy Mania Music. Droit d'entrée 100 $. Pour tout contact, contactez le 081 62 38 753. Une production signée Human Fay ASBL. Congoli Solo. Vous êtes la bienvenue, chers téléspectateurs, chez Congo Esengo officiel plus télévision. Je vous aime beaucoup. Merci à nos abonnés parce que vous êtes tout le temps habitués à s'abonner. Je demanderai humblement à notre chers téléspectateurs, eza na bato balandaka, maintenant bas'abonner te. Abonnez-vous, s'il vous plaît, c'est une manière de nous soutenir, c'est très important. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, on va parler des actualités de nos artistes de la République démocratique du Congo, quelques différents groupes, parce que nous avons des orchestres, nous avons des groupes d'accompagnement qui accompagnent les artistes. On va essayer de saucissonner un peu quelques actualités de nos artistes. Voilà pourquoi aujourd'hui j'ai reçu pour vous Jean Bedel. Lui, on l'appelle le petit frère de JB Mpiana, nde bato baobenga ye mikolo. J'avais vu le commentaire, namonaki nde bato balobi, bato bakomi ntina niveau bayebisa Roger Ngano na Mosaka ke balobaka te. Moto azolobela to moto alobi makambo etali Papa Chéri malamu na orchestre eza Jean Bedel. Lui ne travaille pas chez Papa Chéri, mais il est adepte. Baza bato oyo baza déjà vacciné. Donc je te salue déjà, Jean Bedel, bien habillé, hein, Galiano. Merci. Avant Comme toi aussi, pareillement. Expliquez nga nano tenue oyo namoni yo, costume, chemise, expliquez pour Herman Mambola. Bon, début à semaine, ça se passe comme ça. Ouais, début à semaine, parce qu'il y a les affaires, pour moi, la business, na businessman. Naza na bacope na nga, babureau, okoti awa, obimi awa, tokoma bato ya badocument. Okoti document awa, ebimi kote oyo, bozoluka signature moko boye, comme ça. Sikoyo chemise ekokaki kolata mapamba te, il fallait foulard ekota na kati. Ouais, eza style ya baanglais. Ok, les anglophones. Eza style ya baanglais, parce que nga alingaka plus, eh, chemise écharpe na kati. Eza style ya baanglais. Donc namonaka que comme ça me va. Ok, te evandi mpe ko. Ah, merci. Esali mpena bien. Neti yo mpe efandi makasi, donc ndenge obeti boye, en tout cas. Clément tellement. Rien à mikolo dire, mwa quoi. mvula ebetaki, enokaki. Te, eza kaka mpo mbula ebeti te, eza éducation, eza éducation. Eza pene éducation, parce que bilongi oyo ekola bien, etanga na baekole ya bien, eyebanaka nango. Bilongi mpe ya balaiki eyebanaka nango, ozo comprendre? Eyebanaka nango, mais yo moko moto omisala nauti na laïque, mais napesa vie nanga forme moko boye. Pourtant toloba laïque, eza balaïque oyo ya balelo te, eza laïque oyo mpena mondele, ya kala, bapériode ya bapère na biso, période ya bapère na biso, quoi. Donc voilà. Sikoyo ntango olobi mambo ya balaïque wana, bana oyo batanga époque wana na laïque na oyo batangi na laïque ya lelo, Te, nayebi ke différence ezali. Parce que différence wana yo osala eza par rapport ya mode de vie ya bafamille, to eza éducation personnelle ya mutu, to ndeni? Te, non, bafamille yangani kutu te. Eza, tu vois, lelo mokili ebascule, touti na temps moko baparent na biso bavivre makambo ya bien koleka oyo biso tozovivre lelo. Biso toza lokola génération moko un peu sacrifié, hein, en quelque sorte, parce que tokutani kaka na makambo ya bamabe, mabe, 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 mabe. Biso toye période oyo courant na mai ekendaka na mboka oyo, période oyo bato basouffraka na nzala, mais baparent na biso bavivre makambo wana te. Omoni différence ya laïque à l'époque, bazalaka na éducation mentale, manière, matière ezokota. Mais lelo ekomi professeur asa alembi na ye, maître alembi na mia, aza na l'art pe te. École, l'état futaka nde mpe su bato basa. Bon, l'état ya tour oyo ya mbala oyo, tokomomona baenseignant quand même, amélioration ekoti par rapport ya baoyo eleki, ya bamoment eleki wana. Mais lelo ça va maintenant. Mais période ya bapère na biso ezalaka mondele moto abanda kofuta. Donc voilà quoi. Avant tokota na actualité ya musique, eza mpe makambo oyo ezoleka na mboka. Napesi Junior Chizai na mbote, aza scotché, connecté, azolanda ngai. Et puis Ndems habillement et cosmétique dans la commune de Bondalungwa. Nayebi que olingi olata malamu, olingi ozala bien parfumé, olingi ozala mpena na bajogging, olingi ozala na bachaussure ya bien, olingi ozala na bachemise ya bien, contacter ata na page Facebook, okomi ata Ndems habillement. Donc omona na habillement et costume, cosmétique. Ndems habillement et cosmétique. Na Bandalungwa wana. Donc rien à dire. Lelo toza na problème moko oyo lelo ezodéranger bacongolais, bainfiltré bakoti trop. Yo, en tant que Congolais, makambo ya Rwanda na RDC, ozomona yango ndeni? Parce que mot d'ordre epesami, nayebi te soki ozalaka na bamaster barwandais, to ozalaka mpe na baconnaissance moko ya barwandais, nayebi te soki yo makambo yango ozomonela yango ndeni. Bon, moi je trouve que on est tous des Bantous. C'est pas le Rwanda, c'est pas la RDC, donc c'est la politique qui nous trahit. Eza mindele, président na biso Fatshi Béton, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Fatshi Béton. Donc chance ya Congo quoi, parce qu'il y a la chance ya Congo. Donc akomi korenverser mindele, akomi korenverser bango ke boza bato mabe. Donc bino moto bozoluka ba malchance oyo na Congo. Nga azomona, namonaka nanga Barwandais te, donc namonaka bango On eza te. Selon analyse na yo. Selon analyse na nga, namonaka nanga Barwandais te, parce que c'est tout un petit pays oyo bauta awa, biso tokoli na bango, hein, à l'époque, parce que yoyebi nabeta na émission passée, nayebisaka naza mwana Kamba Diading, totangi na bango, tokoli na bango, toyebi, toyebaka, tomesanaka mpe na bango. Eza nango bango te, eza mindele oyo baza nsima na bango. Projet na bango eza basala eloko moko ya bien te mpona mboka oyo baa na mposa kokabola bamabele. Donc comme mot d'ordre epesami, eza parce que moto akomaka na suka, omoni chef de l'État comprendre que y a un jeu, alors tokende na bango sikoyo na brutalité. Mais ce sont les Bantous comme nous, donc baza bandeko, baza toza na Afrique moko, toza na voisinage na kati. Donc baza na bango te nde biso ochassaka démon au nom de Jésus mpo na baprière, je te chasse au nom de Jésus, ngo ozobenga na démon. Mais bon, baza bato, ezaka tozo éviter nde bango, hein. Tolingi te totya sikoyo distance ezala. Tolingi nde sikoyo totya mpena mur de Berlin oyo ekabola biso na bango, mpo bato baprofitaka na nsima na bango bakota sunu te. Parce que bo Bacongolais oyo babota na bango bazalaka na Rwanda. C'est ça, ya, c'est ça le problème. Yango nazoyebisa yo ke baza bato lokola biso, po eza na bato oyo base familiarisa déjà. Toza mpe na bandeko mpe babota mpe na Barwandais awa. Si, oyo bavanda na bango. Oyo bavandaka na bango, baza Basadapta. bato, baza carré bandeko. Babotama Bacongolais. Oui, kozala Rwandais eza lisumu te, kozala Congolais mpe eza lisumu. Eza mpe bien mpe kaka mpe te. Non, toza, Nzambe ayebi pourquoi alingaki Rwanda azala, Uganda azala, Congolais Brazzaville azala, Congolais Kinshasa azala, Burundais azala. C'est la volonté de Dieu. Bato nde bazowelela trop baminerais, bamakambo ebele ebele, ezomakili, ezotanga. Eza, omoni, un précurseur, quand il vient arracher quelque chose chez toi, un prédateur akoutiliser force nyonso ya mabe, tu vois, akoutiliser force tu ya mabe. S'il faut koboma mpo ye azomona même ata tomona yango awa, baye babotola changeur mbongo. Tala kaka na Kine, changeur bazobotola mbongo, changeur a résisté mais babeti ye masasi. Est-ce que c'était les Rwandais? C'est entre nous les Congolais. Ce ne sont pas les criminels rwandais, ce sont des Congolais. Ennemi ya Congolais ezaka Congolais. Babotoli mama oh, tolandaki yango, j'espère, babotoli mama moko boye babiju na ye, babomi ye sur place. Donc voilà. Ok, nous avançons. Je crois c'était une manière de commencer l'introduction de cette émission. On a ouvert et puis on a fermé. On va aller maintenant du côté musique parce qu'on est là pour ça. On va essayer de décortiquer, on va essayer d'en parler à travers cette émission. Galiano Jean Bedel, toza na République démocratique du Congo, tozomona évolution ya makambo nde ezokende. Tozalaki na yo awa avant Stade de Martyr ya Fally Ipupa, et puis aujourd'hui c'est après cet événement. Nde nini omoni Stade de Martyr ya Fally Ipupa? Aretourne yango to aretourne yango te? Bon, koretourner d'abord, c'est quoi? Nalobaki yango, natunaki bato, koretourner, c'est quoi? On retourne lorsqu'on a passé pour la première fois. Il a joué, il a fait sa première prestation pour la première fois, il va encore retourner soki ayobeta deuxième fois. Donc retour wana nde ozala sikoyo retourner. C'est ça, c'est son premier passage. Abeta, abeti, il y aura maintenant le deuxième. Donc voilà quoi, qui retourner au boye, bon voilà. Lelo nini osepeli nango na concert wana? Na concert wana. Nasepelaki kaka unification ya baancien ya Quartier Latin, c'est tout. C'est tout? Oui, c'est tout, unification ya baancien ya Quartier Latin. Elo nini osepele nango te? Elo nasepelaki nango kaka te, mpo bazalaki na panique ya stade. Bafanatike bayaki na tembe, bango balobi ke toye tosukisa tembe te. Musique babetaka yango na tembe te. Musique babeta yango mpo obakisa, olakisa mpe bato bakoya après yo: voilà, lui là, il a chanté, hein. Nous aussi, on va chanter. Ye achantaki te? Ayembi banzembo na ye ti. Bon, nga makambo wana banzembo nini nayebi na ngango te, eh, oyo ayemba ya baalbum na ye ya bafrançais wana, comprendre. Oyo biso toyebi eza banzembo oyo toyoka. So olobi koyokaka te, seko oza ndoki. Toyokaka, toza na matoi, totambolaka banzela. Bafrançais oyokaka te ndeni? Parce que yo olobaka français, oyokaka français. Te, bamusique rap, nga naza, moi je suis pas un rappeur, na kota na bamakambo wana te. Bamusique urbaine oyo lelo bato bakomoya nango batricherie moko boye, eh? Eh, na ngai nayoka yango soki ntango Papa Chéri abandaka mpena Bye Bye Julie, ye moto amemaka biso na bain wana. Bon, et après, bon, voilà, Papa Chéri amonaki eza nango neti kaka on dirait ozolanda bato, atikani makambo yango. Bon, namonaka mpe utilité nango mpe, donc pembeni na nga te, quoi. Mais baroger Ngandu, bamosaka bazondima yango nde nini? Yo oza adepte, ozondima yango te? Te, mais toza bato moko te, toza bato moko te. Roger azalaka na salaire na BCBG, Roger voyage pour BCBG, Mosaka même, bayebani bavantage, tu vois. Nga aza nde fanatique ya Papa Chéri. Nga mambo ya Wenge BCBG etali nga te. Moi to ntango otuni nga question ke o Rio boye, nayesaki oyebisa ye Papa Chéri alingaka ndenge wana, atakimisa esprit te. Alandaki mpe. Voilà, donc nga naza adepte. Frère na biso Sankara alobaka ke ye so otumoli kaka Wera, aloba alarme. Fou des rois. Eh, neti biso sikoyo baoyo, donc nga na fanatique ya Papa Chéri, naza adepte. Donc Roger aloba te, Mosaka aloba te, wana eza bapolitique na bango. Donc biso, côté na biso, toaloba baalqaïda, donc baposeur de bombe. Comprendre? Tomoni ke bokomoya na mwa nungunungu di minedi. Est ce que bominaki mpe? Te, non. Pourquoi faire ça? Parce que lui, c'est un frère congolais, aza ndeko na biso congolais, sauf que bato oyo bazo embrouiller na bakwiti. Po bato otiela bango. Bango nde bazoya na bakwiti. Makambo azoloba, on dirait azobanga na état d'ivresse, po kwiti eza basorte ya bakwiti. Kwiti mosusu eza moto azalaki mpiaka, moto apasi, bamemi ye poto, akomi lelo na chemise ya bien, akomi mpe na valise, akomi mpe na chambre ya split, bamomi mpe bakomolande batelefone mpe azwi mpe babiro abi e nga mpe lelo vie nanga ekomi mpe boye. Dans trois, moto abongo akoloba n'importe quoi. Mais soki eza na moto mosusu, ata akomi bongo, akozala d'abord na conscience ke soki nakomi boye, parce que j'ai aimé mon boulot, c'est grâce à ma voix, grâce à mon boulot. Papa Wemba aloba ngo: c'est grâce à ma voix que je suis ce que je suis aujourd'hui, tu vois. Donc neti lelo Papa Chéri, grâce à sa voix, lui, il n'a que sa voix. Esalaki yo nde nini komona jour événement ya Fally eza na Kinshasa, Koffi Olomide abimi, baartiste ebele babimaki, bato kaka balobi JB akimi concert ya Fally, ake na Miami, ake kose détendre, akozonga kaka ntango concert ekosila? Après mpe toyaki omona après bajour wana, eza selon nde bato baoloba, JB aye ozonga mpe na Kinshasa. Badire ya bato, bapropos ya bato ke JB Mpiana, Papa Chéri, akima événement ya stade ya Fally Ipupa. Est ce que yo, etant qu'adepte, bodigéraki yango ndeni? Seul événement oyo aretaka temps bato babima mboka te, ezaka soki eza mokonzi ya mboka abengi tous les musiciens congolais baya na stade. Eza mpe na bamission babenga bango, bayaka te. Te, soki ozwaki invitation te, okoya te. Mais soki ozwaki invitation ya présidence de la République invité yo, yo bimi osabote, mais baokende deux chemins, trois chemins te. Yo moko omonaka bakale ekoma okóma na makambo na yo. Biso, nous, on l'a vécu, hein. Biso bafanatique, biso baadepte, ntango biso tovivre yango teke neti etant que musicien, biso baadepte ya Papa Chéri, tomona yango l'heure TH ebimaka wana, coterie ya bato ya Bandundu, période wana Théophile Mbemba, gouverneur ya ville ya Kinshasa, bainterdisa Papa Chéri ana droit obeta baconcert populaire te. Tu peux imaginer, asalaka bato nini? Asalaka bango rien. Kapo elaka période wana, deux camps, tala bango basali bapolémique te. Wenge ekabola Congo en deux parties. Wenge ekabola te ke oyo ekaboli bafamille, ekaboli bato moko, jeunesse moko, non. Congo en deux parties, na bapapa bakotaka affaire ya Wenge. Soki eza affaire ke chef de l'État abengisi tous les musiciens congolais bazala na stade mpo ye ya kozala, bango bakoprester, ye ya kopesa meeting, ayambi bato ya SADC, là moto akobima aza te. Mais ndeko azobeta musique na ye, est ce que ça n'a rien à voir na babusiness ya bato, na badétente ya bato? Mutu nati yo so oza na projet na, oza na cope nomo, fo okende Angola, okende te mpo ndeko moko azobeta na Stade de Martyr. Nga mpe nazalaki te, hein. J'étais en déplacement le jour de Bon, est ce que yo okimaki yango? Même pas te. Bato nde soki balobi mpona Papa Chéri. Te, bato wana balobi lelo, soki baza mikolo, seke ntango Wenge ezosala succès na nde Wenge esalaka succès, mpo Wenge esila te. Tolobaka te ko biso ntango na biso te, mais ntango Wenge azobeta baconcert show populaire, Bralima atie babanderole na ye, atie bapodium, baconcert public ya bashow ya baconcurrence, bato wana mpe ntango mosusu bazalaka na bango te. Mais apparemment mpe na makambo wana ezokendele, apparemment l'amour du prochain eza lisusu. Eza su te, voilà, l'amour du prochain eza su te. Manque à respect emati bagrade, ekomi général, manque à respect. Kasi Aigle aloba yango, so atie bapete na ya wana, Fally aloba yango. Aigle, makambo ba Aigle wana, Aigle n'a jamais parlé. Aigle aza ndeke. Aigle aloba yango ndeni? Nani yango akoma nkombo ya Aigle? Mutu nde amikomisa nkombo Aigle. Donc ndeko na biso Fally Ipupa. Aigle alobaka te. Donc Aigle alobaka na ye te. Aigle aza ndeke. Aigle agangaka, abetaka cri. Ndeko na biso Fally Ipupa. Est ce que ndenge azoloba, seke aza lisusu Aigle te? Te, bakombo wana baaigle, soki bandeni nde ozotanga wana, biso mpena baadepte baedika na bango, biso na bandenge ya te bapesaka bato ba kokende na bato na bandenge moko boye wana, eza kikinoiserie. Nga azomona ye grand artiste ya mboka oyo azoreprésente Congo na baévénement ebele, bamanifestation ebele mpe libanda. Donc aza grand artiste. Ferre, bafabrigas bazodéfendre drapeau ya mboka oyo, masa na biso Héritier Watanabe. Donc na musique ya Congo, bobimisaka mutu moko kaka te neti akomi lokwa triangle, neti babe yango nini, pyramide. Pyramide. Te, musique ya Congo na pyramide ebimi te, mpo bato babima babetaka danger libanda eza bano babotami na France, bakoli na France, bien que ce sont des Congolais babotami na France, bakoli na France, babeta musique na bango ya bafrançais. Nous ici, on joue de la rumba. Mais mélangé. Te, mélange on est comme nde lelo on n'a pas vu mélange avec les Franco, avec les Tabu Ley, avec les Simaro, avec les Docteur Nico, les Te, bamélange ezalaka à l'époque. So olandi vraiment bamusique na bango bien, omona mpena ke Rap. Osentir mpena ke bakizomba ekotaka na kati. Rap. Makambo ebele. Te, neti lelo rap. Kasi série wana ezalaka te. La science et la technologie évoluent. Oui, ça évolue, bien sûr. Omoi teke na kala ezalaka trop motuka manuel, ozobunda nango. Bon. Mais lelo toyeka na automatique. Bon, c'est pas tout le monde fera ça, la mélange, pour lelo science évolue. Moto mosusu aza ne stagné kaka na oyo azosala. Moto mosusu alobi moi eloko neti wenze ti eyindi mikolo, cope moko boye, bato baoteka masanga moko boye, kuka nde eregnaka na bato tu batekaka na bango yango te. Moto mosusu atikala ne kaka na Bralima na ye, Bracongo na ye, mais moto mosusu panique, tobengaka bango bato ya bapanique, bato ya bapalpite. Balengalenga. Balenga, oh. Balengalenga, mon frère, azwa palpite. Oh, mikolo musique eza boye, pa komi na côté musique eza, mais non, c'est pas ça. Il faut otikalaka place. Zala kote ozalaki. Wana selon Wenge. Selon Papa Chéri, oza musicien, zala musicien. Mais Papa Chéri mpe déjà tutunai tutunai jibe koloma ti tutunai. Te, wana ezalaki abanda koconfirme bato mo te, ye ayembango te, atika babebe chéri bayemba. Abanda koconfirme bino mpo wana tobeta bling bling deux fois te, ocomprendre? Wana tobeta stade wana na bling bling deux fois kutu te. Wana période wana nayebaka mpena concert wana elaka opesi mbwambwa boye, ozo comprendre? Oyebike mama ndule oyo na ndenge ezokendele, apparemment kimi ekozala te, hein. Nde na ndenge ezokendele, bino baadepte, bafanatique ya Papa Chéri, à l'allure où vont les choses, namoni mpena minduki etelemi, hein. Non. Oselo abi toye, hein. Non, wana sele yo. Biso baadepte tokumisaka leader na biso, star na biso, comprendre? Leader Papa Chéri. Et puis est-ce que ata vidéo d'encouragement moko ya kosala mpe mpona koencourager leki na ye Fally, ndenge aprestaki na stade pour une première, nayebi te. Bo bino baadepte boyebisa ata mokulu te? Te, Papa Chéri, c'est pas un hypocrite, c'est pas un vieux palpitaire. C'est pas un hypocrite. Même après événement, il fallait. Bon, c'est obligatoire. Avant événement, est-ce que avant événement, il a été consulté? So déjà yo ndenge oza wana pire, yo moko boye aleki na coin moko boye, abeti mutu no mo masasi, yo réagir te, okondamne acte wana te. Donc c'est que yo moto otindi ye, donc c'est que oza content, ocomprendre? Donc Papa Chéri aza grand responsable, apesa bato bavie. Lelo bafamille ebele ezovivre grâce à bandeko na bango babetaka na ba BCBG. Biso totiaka poids na orchestre na balongola bato wana tomonaka wana, tosoutenaka bamasa na biso bakenda bajino banani banani. Mais nzoka nde lui le président, il était voyant, azalaka Moïse, amonaka loin, aboyaka. Soki sikoyo andimaka, alandaka biso, tonga tosuka wapi? Ta bato yango lelo oyo biso tobaki na bango te, tia bato ya sika, tia bapeti, bajeune, bajeune yango comportement na bango ezalaki ndeni. Papa Chéri amonaka mosika biri bato bazovivre na mboka oyo mpona orchestre oyo, nakobebisa misala na bango te. Mpo donc d'ailleurs asalaka makambo te mpo bato batindi ye. Eloko tolingelaka président biso, tolingaka musique ye abetaka, topesa ye raison. Oyo mosusu wana kenda oyemba babutu butu wana jino, oyo mosusu wana. Mosusu na? Oyo akoma na Quartier Latin, oyo mosusu akoma na Quartier Latin. Na akoma na Quartier Latin? Keme nani ti oyo nani? Nani wana nango akoma na Quartier Latin? Nani oyo mosusu akoma na Quartier Latin? Est-ce que nana misi Papa Chéri nani? Ah, comment ça s'appelle, Abel de Charme. Te, ye kutu période wana azalaka te, ye kutu période wana. Abel de Charme, ye nde moto aza na minute na Quartier Latin. Te, nani oyo aotolekaleka na bateva, azali na bastade kuna, otunanga question na ye na Abraham. Ah, Abraham akomi Abraham Ipupa. Ah, kasi. Ibuyi eza na Quartier Latin. Mais eza Quartier Latin te. Te. Oh, bo orchestre na kombo nango ya Quartier Latin te? Te, eza Hein? Orchestre ya Fally eza Quartier Latin. Oh, nga abuleka ezaka Quartier Latin parce que eza Fally aza général ya Quartier Latin, orchestre wana. Eza groupe d'accompagnement. Groupe d'accompagnement na ye. Ya Quartier Latin te. Bon, voilà. Abraham nde akomi Ipupa. Ok, c'est bon. Mo neti bango wana ba Abraham wana, lelo masa na biso Fuji aza wapi lelo? Gesan Zakoko alongwaki, aleli, azongi. Omoni teke soki tondima Papa Chéri andimaka lelo bato wana bakende mpona biso tosepeli. Yo oza contre Abraham ya Abraham Ipupa? Kozala contre ye. Nzela oyo asali, aponi na ye. Kozala mpe lelo amati mpe na stade mpe ayembi mpe. Ya Wenge 4 x 4 amata te, mais il Fally Ipupa bamatisi. Mais c'est normal, c'est normal. Na Wenge 4 x 4, camarade nazali likolo kuna te. Na orchestre ya Fally, ndenge amataki na tour ya Fally, parce que bacamarade ne omonaki te. Bato mosusu mpe baprestaki, bazala mpe na orchestre na te, baprestaki, baza mpe ka jeunesse neti kaka génération na ye. Oyo ndeko mosusu ayemba lokwa Gato Bivins, nani kombo ye? Nani ndeko na biso Geze? Oye mpena so neti nga na boule na nga, nayebi te. Pesa boule. Nakopesa conseil. Ndenge abetaka musique, akobeta deux plans moko ya Ve Gato Bivins ya kala, amélange wana biloko na ye, esali kitoko. Ah. Oui, toza kaka na ye oyo akoyemba babiloko ya Ve Gato Bivins, alongoli yango mpe ye. Omonelango ndeni? Te, maintenant il a l'art, hein? Aza na art wana. Art wana. Ok, to avancer malembe malembe. Nayebi que ya Théo Zambro scotché, connecté à suivre cette émission. Nayebi que bato ebele ba scotché, connecté, baolanda biso awa. S'il faut parler, parce que événement mpe na décembre ezali le 25 décembre 2022. Ya Héritier Watanabe, la Pulga Cosa Nostra. Le Magma oyo mpe aza mwana Wenge. Bato ebele bamisusu baondima te ke événement wana ezala, bamisusu babie kotonda te, bamisusu. Donc voilà, nous sommes en direct, s'il vous plaît, botianoka vibrer. Bato bazala so baolanda biso direct na mpe bato bakomotuna nga chance okomi na bagan te, eza coup de froid, coup de froid ebetaki ngai. Donc natie Vicks et puis natie gant mpona chaleur wana, c'est important. Événement ya Héritier, yo ozomona ngo ndeni? Te, bon, tout le monde azobeta na ye, aza soda ya Wenge, aza soda ya Wenge. Soki bapère babeti, bavieux babeti, pourquoi pas ye abeta? Aza mbila, azoreprésente mouvement, abetaka mpenza, abeta concert. Premièrement, un tolongola na concept wana biso bacongolais tokómi nango, il faut moto aya abeta po asala plein. Tolongola na concept wana. Espace eza ya 80 000 places. Bato baza 4, espace eza ya 80 000 places, ata bazwi 30 000 places, soki bato basepeli, babimi na esengo, bayembi banzembo ya kembo, babimi na esengo, c'est mieux que concert mo bato baye 400 000 places, place ya 80 000 places, bato babini te, bayembi te. Tu vois? Soki ntango oloba que 80 ou 400 000 bato baye, mais bayoki musique ya bien te, par là olinga oloba nini? Donc naoloba boye, tolongwa na concept ya plein. Mais Wenge nde baya na idéologie ya concept. Te, mais Wenge plein ezalaki Ye moko olobaki ya plein. Ezalaki concert complet, plein nostalgie, bilengi bayembi na podium, esali biso ba c'est bon, ozo comprendre? Mais eza te ke bato baye plein, badéborde, leader azoyemba, aza na podium azoyemba, bato baobima, bazokende. Leader aza na podium aobeta bachanson demandé, badisque demandé, mais bato baza na podium, bato baza na bapourtour, na bagradin, bazobima, bazokita, bazokende. Kasi ekozala mpe fatigue ebo bato nyonso babimaka. Fatigue ezalaka so obeti concert à 2 jours. Vincent ekutu abeta deux fois Zénith, nani, double Zénith. Ka bato bayaki lelo, bango mpe bayaki so lobi te. Ezalaki échange te ke biso lokwa tokie lelo, bino boya lobi te. Ezalaka bango bayaki bilengi lelo, lobi su baye ti. Concert ya lelo esuki 4 heures ya lelo, balali, bapongi, bale, bameli, base repose, ale 18 heures babandi su se préparer, baye lisusu, tu vois? Mais bino boyaki concert, boyaki plein, bo bokomokende ndeni? Mutu boanda koluka yeyo, parce que bokomokende, botike ndeni, eh? Place wana nga na ocomprendre yango. Te, mais faut comprendre yango, eza réel. Bima ebongo. Et puis baconcert, faut totika bamakambo ya lelo, bapoliticien bakomokota na musique. Wenge ebetaki concert, biso nga nalata polo ya mon premier André Makenzi Tutu Kaluji. Le général de corps d'armée ya Wenge BCBG. Ocomprendre? Ah, donc Tutu Kaluji azalaka général? Général de corps d'armée ya Wenge BCBG. Parce que botango obenga Fally général, Fally asko général ani? Te, makambo wana nga nayebi yango te, parce que nous, on est de Wenge. Mais awa yo moto oyebisingaki Fally. Ah, ah, mpo na Quartier Latin, ah, mpo na Quartier Latin, parce que eza na chaque orchestre, chaque entreprise, eza na bato oyo batombola drapeau, bendele ya entreprise na bango. Baza neti Tutu Kaluji, mon premier, André Makenzi, beau garçon. Donc atombola mpena bendele ya Wenge BCBG. Donc seul guerrier à l'époque, période mpona mona na Wenge na biso, baguerrier baza susu te, bato balali, bakomi malili. Oui, biso tobanda osepela époque ya moto pena ya show. Ozwi koto mon premier, ozwi nani, Biku Lebrun, ozwi Richard Mukena, ozo comprendre, bato ya show. Bien ke balongwa na bango, basala bamakambo na bango bapréféra basala, eza moto na moto akomi na baoccupation na ye, ozo comprendre. Mais période wana, show wana, toasuna bato ya bongo su te na kati ya orchestre. En tout cas, elamusa bango, éveiller conscience, batikela papa chéri charge te. Eloko wana pale moko boye, bokomi na ba 50 ans, père gamde alesaka bino, atangisaka bino. Batika charge wana te, bazala bagrand garçon, bazala bagrand homme, badéfendre orchestre, basalaka bémission, balekaka na batv, balekaka na bachaîne, basalaka mpe bainvasion eza kosala makala. Mais baoleka ndeni? Album eza te, album eza. Moto asalaka succès mpona album te. Nayebisa o déjà ki album eza nango elaka, ekoya nango kaka. Parce que na minute oyo, bajidele moye baleka eza te. Donc Strabendo moye eleka eza te, akoloba nini? Te, ya koloba, so azangi eloko koloba, seka aza musicien te, mpo aza musicien. Plus que aza musicien, il faut aloba, akozanga eloko koloba te. C'est un bel homme, c'est un beau garçon, il a une belle taille. Moto akoloba ne peut-être eloko akakola ye aza te, ozo comprendre. Moto alekaka ezalaka Rio. Ah bon, omoni Rio alekaka, alobaka bien, mais eloko omona osala remarque epane, aza na mwa kimonastère makasi. C'est-à-dire? Alobaka mwa malembe trop. Eza ndenge na ye ti makasi. Ndenge na ye wana, fa bakisa susu kiwenge. Aza musicien ya Wenge, aza musicien ya Afriza te. Bamusicien Afriza? Bamusicien bapériode wana ko bazalaka na bandenge na bango, mais Rio aza musicien ya Wenge, il faut alobaka na kiwenge. Faut azalaka na baargument moko convaincant, solide et puis béton, ke ntango mna moto aotala ye, moto akoti mpena panique abi moto so tosali ngai ne débat contradictoire awa, aa na baargument moko mpe na okoka mpe ye ti. Nga aza musicien te, moi je chante pas, je n'ai jamais chanté, na mpe porte parole te, nalekaka mpe na orchestre moko mpe te, naza kaka adepte ya papa chéri. Mais s'il faut parler, je dois parler. Parce que papa chéri auti États-Unis, aye baforme kutu koloba kutu te, mais sikoyo, ah, olanda ye ya nsoni? Non. Est ce que wana eza esprit Wenge to eza esprit Wenge te? Arsène. Na millionnaire. Je salue à Noël Ngema Makanda, qui est figure emblématique de la musique congolaise. Namoni pena ye alingi ne kimia, ye alingi pena mbutu. Nakolongola veste. Ouais, pas de problème, pas de problème. On est en direct, bato baotala biso. Ridi ya Noël ayembaki nzembo nini na millionnaire? Tolingana, tosalisana. Fally Ipupa ye, tolingana, tosalisana. JB Mpiana, tolingana, tosalisana. Atangi bakombo ya bamaster, ya baleki, tout ça, parce que bato ebele bazali kokanisa loka Wenge eza na problème na Fally to Wera aza na problème na Fally. Mais Wera alobi na ye tolingana, tosalisana. Fally Ipupa, tolingana, tosalisana. Ferre Gola, bino baadeptes, apparemment eza bato ya BCBG, balobi ke non, ya nso nakwesi bendele ya nso, nakoloba bongo te. Nayoki, ayoka ye mwa bato, nayebi te yo sikoyo etanke adepte. Bon, omoni, na ndako nyonso, ntango bato baza chaud, bato bazotomboka, aza mpe na bato mosusu bakalmaka attention te, tika. Omoni, ezalaka nango, eh? Elobi te ndenge de la forêt alobi, ayembi bango na ayembi bato na banzembo. Abangi mutu? Non, abangi ne mutu te. Ayembi na ye mpona acalmer tension, alakisa bato ke biso, alakisa non seulement ki mobali ya ma pasteur, alakisa bato ke biso Wenge, on est des grands. Toza na problème na bato oyo bozolinga bokotisa biso na baproblème na bango te. Même biso BCBG, Papa Chéri aza camarade ya Fally te, aza vieux na ye. Aza camarade ya Ferre te, aza vieux na ye. Bafabrigas et tout consort, akokoma adversaire na bango ndeni? Eza nango kaka nde génération ya baimpoli bakomi na Kine, komankaka bato même na baréseaux sociaux, kokomaka ba n'importe quoi, tu vois? Mais baza ba Mais moi, yo ntango mosusu ozokoma babêtise mpona balobi na mutu moko boye oyo olingaka, mais mutu wana oyo olingaka, ayebi combien de fois mutu wana azopese na vie na ye? Mutu wana ayebi po Fally ayebi ki ye JB Mpiana, mukulu mpawa bankulu, le maréchal. Kasi JB azala maréchal, mais aujourd'hui Fally Mobutu. Moni basurnom, basobriquet, mutu nde moto alukaka yango, ozo comprendre? Babenga yo Mobutu na bon sens, mpo na kicharisme. Babenga Mobutu te mpo yo oza na esprit dictatorial. Mukulu banobengele maréchal Mukulu parce que aza nango na sang, aza na charisme, aza trop charisme. Moi te babenge souverain Melchisedek, le charismatique. So otali na baorchestre, nalandaki dernièrement ve na nga nani, Sam Chintu, beau-frère na biso ya Yolo, eh? Beau-frère na biso ya Yolo, ve na nga Sam Chintu alobaki yango, abi bango to baobeta musique, bazolandana na Wenge. Wenge bazalaki na eloko moko boye. So omoni JB, omoni Papa Chéri, ozomoni kaka donc aza kaka compliqué. À l'époque azalaki kaka compliqué. Nalanda yango susu, ve na ngai Igota Nzambi, pauvre Igota Nzambi, kala na le château tofanda, jour mosusu azobeta lisolo, abi mutu wana azalaka mystique depuis l'heure bazalaki na jeune âge, azalaki kaka compliqué. Omoni étoile, ata boye etufango, eyebanaka oyo eza étoile. Omoni lelo génération moko ya baimpoli eye na Kisasa, génération ya baimpoli, baimpoli. C'est-à-dire? Donc bagarçon moko ya baimpoli baya koimpose bamakambo moko boye epola mpona kosenga, mpona koflatter, akose permettre amanke motu respect oyo ya komanke te, mpona lokumu ya kosenga yo po aflatter peut-être président na ye, ndeko na biso Fally. Omona mutu moko boye aleki, afingi bato. Est-ce que bato balekaka na TV na afinga motu? Pour se faire aimer. Mais ezolanda yango te na bémission nde ezosala émission na nga. Eza mpe na bachaîne ebele mpe ezosala bémission. Ah, si je comprends très bien, ngolobela artiste Fally Ambasi alobaki ke la musique congolaise, je crois moto aleki Fally aza te, hein. À part peut-être bah, Bon, ça n'engage que lui, ça n'engage que lui, parce que moi d'ailleurs les yo. Moi, je le connais pas d'ailleurs. Ye pa yebi nga te, nga pe nayebi na nga ye te, mais du moins nayebi maître Madova, moto akala, eh, grand sapeur, master na nga ya soda. Nayebi Jonathan Wenzi, petit frère na nga. Ah, Wenzi. Eh, beau garçon. Donc oyo wana ozotanga wana, nayebi na ngai ete makambo alobi engagé nango kaka ye. Si réellement eza bongo, etali nango kaka ye te. Soki eza bongo, etali nango kaka ye. Eloko wana neti ndenge eza boye, olobi ke yo ndenge yo mpo otelemi, os'autoproclame, obi à partir ya lelo okomi président de la République. Papa Etienne Tshisekedi, paix à son âme, abetaka yango na 2011. Na Bible. Ozo comprendre? Voilà. Donc etali nango ye kaka. Mwe makambo oyo nasola yango na mama Sandra, Mama Sandra na Sandra la Grâce. Akobima mikolo, bomoni étoile ya lelo. Une grande chanteuse, ayembaka, aza na batimbre ya Marie Misamu, mais aza na baligne mosusu azokendela yango, on dirait Marie Misamu te. Tosola yango nani, totala émission moko boye, garçon moko azopete bacable na émission, ayebisinga bi: "Ah, mais je comprends pas pourquoi bato bakóma baimpoli bongo." Abi justement génération impoli. Obengi yango génération? Eh, génération impoli. Parce que génération impoli eza quantième génération? Cinquième génération na sixième. Bango banani? Donc bato baya basala bloc na bango. Nalandi su na émission, mutu moko azofinga mutu moko, bazofinga ye Innoss'B. Nabi o, mais yo oza yaya na ye ya mokolo ti mwana okotala ye boye. Aza ntango mosusu mwana suka ya famille na bino. Azwaki bambongo bato na bagoma mpo atonga bandako, mais initiative wana ya zwi na age oyo ya ye Innoss'B, mikolo mosusu bazwi yango te. Et puis félicitations à cet artiste avec les États-Unis, invité par Jennifer Lopez, malgré par complication ka ndenge ezalaki na aéroport na Belgique, bayanga bakosele makambo aza na drogue, mais ezalaki yango te. Mais bon, tomona prestation na ye, grand artiste. Jennifer Lopez a invité qui et puis actrice monene ya cinéma. Donc ça montre que la République démocratique du Congo est représentée. On était représenté. Donc Innoss'B était de la partie. C'est lui qui nous a représentés. Un jeune leader. Deux fois. Deux fois. Ye pas na génération wana oloba ya. Te, ye aza atanga. Moni bato babimaka bakote kuna kosala na bango blague te. Bato ya baeste. Oyo olobi bagénération wana ne. Te, génération baimpoli, bato baye na banzela ti bato babeti bamiziki ya bapasi, ya basouffrance ti lelo. Oyebi bato mosusu, soki bazwaki ye te, bamemaki ye mpe poto te, bachange mpe mwa forme ya koyemba na ye te, bamemi mpe esika moko boye te, nde lelo mpe baza na bango mpe bongo mpe te. Bakóma kofinga bato, bakóma komanquer bato barespect, bakóma koloba ba n'importe quoi, donc mpo basepelisa bato. Mais bato bazosepelisa bango, un jour bakoyebisa bango ke non, osalaka mabe. Ferre Gola, le 17 novembre, le 10, no, le 10 novembre à Ozala, à Kinshasa. Un mot, je sais pas, pour cet artiste, ou après qui, le 5 novembre na Côte d'Ivoire, et puis le 10, les Padres, Nika Bruni na Palzuria. Et puis mon Wenge. Il y a un esprit Wenge, donc mon. Na ngai nabosaka moke, limbisa nga, je m'excuse. Idango eyaki nga, mais échappé nga moke. Ouais, vas-y, vas-y, tozwa idée. Ntango biso oyendaki concert ya Wenge na stade, tolata bapolo ya bamusicien, eh? Ya bato biso olataki ya Tutu Kaluji, bato mosusu balataki ya Emelia, ya Norolias, bamosusu balataki ya Patient Kusangila, bamosusu balati ya Robert Ekokota. Mais lelo bapoliticien babima na bamakambo ya miziki ya Congo. Politicien akosala motu campagne électorale mpona concert ya stade te. Est-ce que comprendre nga? Eza te soki moto akobeta na stade, tika bato balata bapolo ya bamusicien na ye to balata bapolo ya mokolo orchestre. Eza te bato baye na debis balati bapolo ya yo politicien, na kotanga nkombo te. Na stade. Na stade. C'est peut-être visibilité. Visibilité wana ya yo na ye soutenir mutu na coulisse. Tomona ye bango ti bayaki concert ya Wenge ti bayaki bango moko na bamomi na bango et c'était bien passé. Ezalaki teke babenga bato, bapesa bato bapolo na babus bakende. Non, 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 wana tokomoboma art. Image ya Daniel Safo esali yo nde? O wapi? Oyo ezotambola na réseaux sociaux, Daniel Safo afingi mutu honorable, afingi mutu ebemba mama na yo, afingi, hein, tu vois là. Te, non, il était surpassé par la colère, dépassé par la colère et tout, c'est tout, hein. Donc eza nango façon eza moto anta na babiloko ana bapersonne intérieure na ye. Tokondana yango te. Daniel Safu, c'est pas un pasteur, c'est pas un prêtre catholique, c'est pas un cardinal. Aza député, oui, mais aza na basentiment na ye, aza mpe na baparti mosusu, banervosité na ye. Aza mpe moto ya chaud, neti kotala ye bo aza moto ya chaud. Soki afingi, afingi, eza kanda. Bongo moto wana provokaki ye pourquoi? Ok, c'était une parenthèse. Surtout na yo étant que Congolais, pour na réseaux sociaux bato. Te, kasi génération impolite, génération impolie, bato ya bikoma koma. Aza de génération impolie. Te, bato bazokoma bikoma-koma ti oyo bazobalusa makambo yango. Est ce que à chaque action, il y a toujours une réaction? Mais sikoyo Est-ce qu'on a suivi l'action? On a suivi l'action. Mais quelle que soit action yango, komona honorable député Daniel Safou injurier quelqu'un, il y avait déjà la vidéo bazali kofilmer, ou peut-être ayeba ete na ndimi te ke ayebaki evéhicule bongo, bamoni mpena ke parent responsable asali bainjure bongo, koyebisa motu nakobwakelo maladi kaka nde oza bongo, nabwakelo maladi ya 200 francs. Te, mais eza nango aza Congolais. Daniel Safo aza Belge te, aza Français te. Aloba réalité ezalaka na Congo, babwakelaka bato bamaladi ti yo mpe ndongo ozala nomona bato bayinaka yo, bakoma fiti na yo mpo oza no bogar, osala no baémission no bien, ozoyamba no, oyambi ngai, oyambi lobi mpo koyamba mama Sandra, donc oyamba ye bosani. Ba 2 à 3 4, 4 émissions, bato mpe bakolandalanda yango, ba garçon wana akoma kolakisa nini, tu vois. Donc bamona yango normal, bakocompliquer yango. Pourquoi bakoma kobakisa barubrique o un honorable bona? Mais comment kuna balataka po ya bahonorable adéfendre pays, adéfendre bacause ya bato baescroquer mutu parcelle, bafutaka mbongo na ye te, oye na dossier mpa na ye, adéfendre yo. Soki ministre moko songolo moto acompliquaka, babengi ministre yango, passe à la barre. Pourquoi ozocompliquer dossier oyo? Apesa baargument. Bongo mutu mosusu akozala ndenge Daniel Safoli afinga mutu mosusu, azalaki asaleli politesse, mais grand mutu ya mayu ya moyibi numéro 0. Parce que topréféré mutu wana kaka po afingi te. La République démocratique du Congo, mon pays que j'aime beaucoup. Yango nga alingaka papa chéri, aza hypocrite te. Na approcha vie te ke nakóma proche na ye, mais natanga ye ekisi ya kozala na ye, ekisi ya komona ye, ekisi ya koya bandule na ye, ekisi ya kosala makambo ebele. Na comprena ye. Qui est papa chéri? Parce que nga azalaka kala, nga même na quartier nakola, bando babeyanga souverain, babeyanga JB Mpiana. Donc à l'époque kala. Wana période wana, donc bota danse bote lelo vida, donc tokabango mpe na bana période wana. On est presque à la fin de cette émission. Bato batala ye biso. Mama Sandra, mama Sandra la Grâce asepeli. Sandra la Grâce, tozela yo. Sœur Sandra. E osala bien, nayebi ke management eza ya makasi. Bato baotala biso sikoyo. Oui. Bato balandi biso, bato balandi yo mpe ndenge oyo expliqué. Oui. Okoyebisa baadepte ya papa chéri nini? Bon, baadepte ya papa chéri, cameraman talanga mpena bien, naolance mpena communiqué na oyo tu kota aza, soki ayebi aza adepte lokwa nga, eh? Ndeko na bino yeyo, tozela mot d'ordre te. Soki omoni oza mpe courage, oyebi mpe koloba, faut défendre ekolo, mpo nde toodéfendre Congo, nde mpe toodéfendre Wenge BCBG, mpo toosoutenir papa chéri JB Mpiana, moto pamba, El Salvatore de la Patria, bogara bapapa, bogos ya bamusicien congolais tout na age na ye, akende na ba 50 et quelque, mais beauté wana, beauté ezosila ti. Ebongo. Donc bango tu baya todéfendre mouvement. Soki omoni ke kote oza yo mpo sepeli osala émission, ndeko, kohésiter kutu te, leka, mais zala nde na baargument ya bien. Koleka te mpo ofinga, ekobima on dirait batindi bato bafinga. Non, zala na baargument ya bien, convaincant, béton et puis solide. Est-ce que Wenge, bino baadepte, bokosoutenir mpe événement le 25 ya Héritier en tant que mwana Wenge? Oui, c'est notre frère, pourquoi pas? C'est notre frère, pourquoi pas? Bozala wana? Ouais, pourquoi Est-ce que pas? Papa chéri ozala? Bon, papa chéri aza na problème na bamusicien te nyonso, eh, jeunesse na biso, bandeko tozokola na bango, ozo comprendre. Soki osali appel vers ye, akoya. Quelques salutations na bato batali yo, bato oyo, mais mutu bato oyo olobaki wana, maintenant namoni réaction na bango te, hein. Vraiment, torépéta yango. Problème te, répéta yango kasi tosala yango bon. Donc basalutation, j'ai pas trop de choses à parler. Mama na ngai, mama Jackie, mama Jackie Zakina, ma Jackie, donc yo fo mona ma Jackie, mama Boboto, mama Boboto, mama Batrésorine Mosengo Kinchiri, eh, mwasi ya Gabi ya Mondala. Yo bokutana Gabi te, big boss Gabi ya Mondala, eh? Fo kutana na ye, Gabi ya Mondala. Mais mare baplan efala tindelanga ekomaki te. Te, mare azoya kala te. Tozela akoma. Ah, ezela ya koma, azoya kala. Oh, kutu donc akutu ya nango aki eza aki yango ozomona boye, donc ozomona boye, eh? Eh, donc comprendre kaka ma Jackie, donc ya yo mpena yango oyo, donc quoi. Ok. Eh, ebo ma bato Jackie. Bato no baotalatala oyo baka na baNorvège, baka na nayebi te so Suède, soki place nini. Te, eza nango commerce te, eza nango commerce te. Natangaka bango mpo batindela. Te, bato nao na signe ya reconnaissance te. Eh, même na signe ya reconnaissance, bayebi na bango kaka oyo mutu na bango, eh, ngai yeyo mutu na bino, eh. Jean Papa Chéri otala yo, okoloba na Papa Chéri nini? Ozongi déjà. Bon retour au pays, bon retour au pays, notre maréchal Mokolo, hein? Moto alekako aza te, moto akokoma ata pe na genou no aza te. Bon retour au pays. Donc biso basoda no toza baadepte. Donc s'il faut tolata lokwa bato ya Bundu dia Congo, tokanga mpena bamaputa, tolata mabele na nzoto, tokolata. Te, wana nde bolinga te. Te. So mot d'ordre bongo epesami ya ndemi te, yo olata ngo. Mais mot d'ordre nese epesama ti. Ya ba Ralph Lauren, mamona. Mais yango eza mot d'ordre ti. Ya kolata libongo nde sikoyo. Mot d'ordre déjà bongo ntina aza boye. Mot d'ordre. Mot d'ordre ti. Ok, problème te. Eza te moto ayekaka boye, oleka émission, polo na yo otandaki na moi, ekauki bien te, singa wana oyo omoni signe ya singa elongwe bien te na fer, oye nango kaka na émission. Maintenant lakisaka même que tu es sorti d'une bonne famille, d'une bonne éducation, oza mpe motu, oza mpe po toi baparente. J'ai mes enfants. Je suis le papa d'Israël, je suis le papa de Rolls, je suis le papa de Idriss, je suis le papa de Aïcha, Belmira, Bertine et Josué. Donc, maman la bango, princesse Mambo Willa, donc bisous quoi. Bisous vraiment. Voilà, on est à la fin de notre entretien. Si vous avez aimé, abonnez-vous, partagez. C'est très important. Commentez, appelez, on est là. Donc, merci à Rudy Bonté qui est l'homme géant. Merci à tout le monde qui était scotché collectif à suivre cette émission. Merci à GM. Nabosani bato moko. Omoni nesaki yo aire yango sanza bato yango. Baleki oyo yanga. Ok. Baleki oyo yanga, leki nanga Marlène la Marmiel Bomanga. La Marmiel Bomanga, leki ya Galiano Bomanga, Jean Bedel Bwenganjo, donc ma jumelle quoi. Na mobali na ye Eric Kenzo, moto pamba, donc ye mpe su adepte mais na Suède. Ye aza adepte mais na Suède. Eric Kenzo, moto pamba ya kosakana te. Petite sœur na nga donc Fido, eh? Murphy, mama na Latifa, donc mwasi Abdul. Donc nga bato oyo nayebi, il faut bayebaka mpe Jansi, nakosala tout bayeba Jansi, po émission faut tozwa basponsor ebele. Bapartenaire. Bapartenaire baya, eza très important. Mais plan na nga nde obosanaki yango. Te, plan na yo en tout cas, émission mama Sandra na oleka na oya na. On se voit prochainement. Abonnez-vous, partagez, c'est important. D'accord. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Jossar Nyokalongo et le Zaïko Langalanga en concert de bienfaisance en faveur des enfants malades et des vieillards ce samedi 19 novembre à 19h30 au même Ligue Hotel. En première partie, Eric Jompoy et le Jompoy Mania Music. Droit d'entrée 100 $. Pour tout contact, contactez le 081 62 38 753. Une production signée Human Fay ASBL.